tour du monde edino image yanga motema na pesa Anise Ndombasio les parisiens yanga motema na pesa tour du monde edino image yanga motema na pesa nananya Anise edino image toko mona sitoyo panja sango ya Congo ayo panja sango ya Congo edino image panja sitoyo panja sango ya Congo émission kitoko yoko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesi la masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panja sango ya Congo edino image panja sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panja sango ya Congo edino image bolanda yango po yango ezana makambo ya solo eutaka na source edino image papa edino image ye azwaka tina source ata fin fond tour du monde edino image banda sango bilili yekola koloba vérité mama bambomaki adi franco alobaka solo mobuki lokutana ndokise moto moko tata na bino zabolo edongolo miso okolimwa na Margedon. Est-ce que nakosi edi le tour du monde bakolimwa edino image banda sango ya Congo edino image Ntuwaka veni ntuwaka na ebisi bido ntuwaka iyi na ye lisusu Jo Tribiani nde na ebisa bido na koya na ye lisusu boko ntuwaka lisusu na ebisa bido na koya pe na ye lisusu avec force lisusu na ye leo na koyamba grand mutu boko yoka ntuwaka nene kokende leo na yambeli bino felanga chandu na koya na ye bino bobo omona nde mambo yali boko yoka nene to lobela pe ndeni to sukisa idéologie na ebisa bino mais na olela kaka pona image essayer bani ya edino pona image edino na leli mais ntuwaka eye boko zo ntuwaka boko yoka ntuwaka na leli obike na leli obike na leli na olela kaka boko yoka ntuwaka. Bonsoir na batuba Olanda biso lelo na poko lelo na zongi lisusu Jo Tribiani ndena ba na kozonga na omemela bino mutu mo très important babenga na bakombo ebele babenga Chandoka babenga Bipoli babenga Fumutaku lelo wana kobenga Gilmares. Vous allez savoir pourquoi Gilmares aza pembeli nanga. Bonsoir à tout le monde. Salut Gilmares. Salut Joe. Et puis salut na balandi ya 3 fois W Panta Sango Congo. Site mikolo quoi. Bonsoir, il y a trop plaisir à mingi quoi. Ndengina bibino shengai et c'est un plaisir à mingi quoi. Ngana bana na famille, bonne famille, bana tout le monde. Famille kitoko, bana kitoko, Dieu merci. Ouais. C'est ça. En tout cas, on a bien au Gilmares. Pourquoi on a bien au Gilmares? Parce qu'il faut expliquer pourquoi. Et si vous expliquez la carrière na yonde au bandiango, moi mouké, bah na symbiose. Alors nous avons des Guimares, comme on a vraiment famille, c'est Pépé de Guimares. Bipoli, en fait, Bipoli, qui na kota qui na monde mon mystique quoi. Tu vois quoi? Il fallait que ça vienne à Bissau beaucoup sur Tchaye poids. Il y en a qui comme on depuis qui n'est Salama, depuis Congo et Salama, non mon amour Jean-Paul Babima Kabongo Babima Nani Babima mais Bipoli na full. Boy comme Bipoli na full vraiment. Et ça l'a raté quoi. Donc on est pas comme mystique quoi. On est pas comme Bokaka ya. Il y a une deuxième personnalité dans la quoi. Donc Bipoli il y a une image, na côté la image à Bipoli quoi. Je m'appelle De Guimares. Appelez-moi Pépé de Guimares. Ok.
Maître Ligo Yogi esika kombo wana euta de Guilmares. C'est ça. Aebisio ne kombo euta question tuna ngana tuna yi. De Guilmares carrière na yo bandi yango wapi? Yebsa bango mukeba kwa weba. Bonga na bandaki très jeune quoi, en fait. Na bandaki na Isoto, Académie Isoto. Wana na quartier, ba mère quartier ba ebinga quoi. Na quartier na sangisa ba moi groupe ya ba jeune ba ebi moi ba nene. Pour Dieu merci, bon famille ça qui na moi possibilité. Na ko ireni ba jeune to ba la repa na biso. Na next, na next ko na ko la na next. Mère mon qui na nga musique trop ba massa ba zo landa na to ba pesinga next. Ce qu'on a next wana na zoyamba ba master na sala na fonda orchestre nanga Académie Isoto. Académie Isoto. Donc vraiment la banana avant que Académie Isoto na orchestre moko ya bana quartier Sotoka. Mais ba beta kinga quoi. Donc obi ka ba jalousie ngeza la quoi donc ba kamera la kata chambre ba beta nga ba. Wana Isoto. Na te na Sotoka. Na Sotoka. Succès ça qui m'a cassé quoi. Mutabeta comme na ni tout mambo akufa personnam quoi. OK. Bon, ngala ulinga mingi suko to intégré Viva la Musica. Quand tu as intégré Viva la Musica, c'était en 77 ou c'était en quelle année? Non, Viva la Musica c'était en 76. Novembre 76. Après de ça sorti en février 77. Viva la Musica donc mutabi Viva la Musica mutabi moloka ikolka bipoli azate quoi. Ce que ça livre vraiment tout le musapi. Oyebi moloka ikolka bipoli azate quoi. Donc Viva la Musica de Banon on est à 76. 76. 76 ouais. OK. Ouais. Mais les mots vraiment bazaba pour ça ba vraiment moi mon histoire ya famille en ndenge zalaki parce qu'il y avait un maître qui était papa Wimba Bouvaï na yendingeni. Non, vieux beaucoup là qui viennent en ngai. Bon, les tout ça Viva la Musica ba mission tout on bazolenga ba mona ke non qui pour via zakina succès na makasi quoi. Mais ngai na bi kaza viennent nga pour entretenir mon voisin na chiki quoi. De na mon voisin chiki quoi. En plus na zaki pire petit na ya confiance quoi. Que na qui le sel na qui me permettre na bisa ma beo yo ba to ko ibisa écouter quoi. Ni to kana kana iboye. Donc hier mon papa fona ibisa ka ma beo ya yo quoi. Ah même sur ba défaut ba to ko ibisa yo te quoi. Ngana do ma qui pire quoi donc ouais. Mais il paraît-il autant en classe moko. Tout temps que tu m'as vu beaucoup na Ivoloko na école Pigé, grand chana professeur. Tout temps que tu m'as vu beaucoup. On a bango beto beta na zaiko hein. Bango beta na zaiko langa yena Ivoloko. On a ba histoire kala. Ouais, vu beaucoup de temps que tu m'as. Mais au fait, na ba musicien tout. Premier musicien que j'ai rencontré na école. Mon premier voisin c'est Kofi Olomide. Ah bon? Ah ouais. Zaki na 1971, non, 71 même pas. Ah ouais, 71. 1971, na Sainte-Anne. Kofi Olomide, quand il me voit, il m'appelle Degumares, ou voisin. C'est lui qui est le premier artiste que j'ai rencontré à l'école. C'était Kofi Olomide, et plus Émile Soki. Bon, parce que bon, il y a beaucoup de jeunes à l'élo, beaucoup ne connaissent pas Émile Soki, non. Émile Soki, il avait du succès, c'était les jeunes. C'est lui qui avait du succès, quoi, dans Tangoana, quoi. C'est pourtant dans Kofi, dans Sainte-Anne, dans une section littéraire. Dans Sainte-Anne, dans la ville, quoi. Premier musicien qu'on a rencontré dans la ville, dans la Kofi Olomide. En tout cas, on va prendre plus ce mot très important. Marianne Pindi Yoyoki. En tout cas, mutali bosso ezarande vena psura mboi pare vena pso chando lelo palo biango to landa e la vérité za ya ebele na koya suko na problème ya à propos ko kende na yo ba départ na yo na Viva parce que chaque fois à Viva la Musica so kei o kende na batu ba kendeke na yo batu ba kendeke ezaka te Victoria parce que lelo bazo la plus mingi Victoria mais ezaka ko Victoria te Karawa Musica. Betela ba biso na mwa diso muke. Non, Karawa Musica na to sala kyango ngai espérant na Cambodgien quoi.
mais oui makambo tout en tête makambo tout tête nango zanga donc makambo tout tête nango zanga raté quoi omonikala musique to sakanga ina espérant na défunt espérant paix à son âme na Jado le Cambodgien tokene kitobi non espérant ta ina boulot abino photo yi baba sia papa wemba wana bi poli yo foza sharufa ngalo kono si o manga et Jado azui tete malanga bango to bazai ba makango ya vie beaucoup quoi mais ngana ko zaki pire petit avec beaucoup na ko bima na mère sharufa te ya na mère sharufa apesa nga passe ya petite sœur na malata na bima na malata tokani non faut ça la cara musique quoi tokoyipe kosala kara wa musique mais bon makambo beba ki parce que bon batutu na ibande il faut bagaka ibande le makambo fonda o donc bozaka trois te idée ou t'as pas mutu moko quoi moni abama ça va sous-estimer kinga kwa na kara wa musique abu sous-estimer nga na ndenge nini afena za la franc tokene pa nganga na kara wa musique tokene na pa nganga espérant amemi ngai na Jado amemi ngai na Cambodgien na Sagi Sharufa na Omanga na défunt Omanga na mwasi ya Cambodgien tete malanga tokepa nganga mona yolo tokene ba bisa ba faire o ba faire ni o tokene ka chando tokeba o toyoka ba faire tokeiti tokepa nganga wana o don problème ezali awa lelo leto bima na palo yo bo vieux beaucoup il faut dailler ah bon na surtout qui on vit beaucoup de fois d'ailleurs à Salinine o te suko ya daite moko na biso to ko daie donc premier fois na moni sona na musique quoi dans les cours il faut dailler les cours fa daie pour karaoke kendi ce les cours daite moko na biso to il faut daie na bulenga bien cours bien quoi bino mona ka ile nkuru boibe na molokai ngai voisin na ngachiki na eba ikala kwa comment bino on est kaka ba puissance na ika bino mona kaka lokola soki ndenge nini kwa soki ongo ya ko bare bisote azaku na bulu wana kutute azana ye mutu moko azaku na bulu wana kutute kwa te yum to soko tele yum to koleka na liboso d'ici ce bane panganga wana tinganga ye aina sani mai kwa sani moko etona la mai que sani pembe no fubo soka bilongi bino 3 na sani na tout ce que bilongi na faire neni te po wemba papa wemba kanga bino na miss quoi acha bino masque quoi donc bokoma neti ba zombie moko boye bino boye bakatenga bia bon d'accord OK bon espère bal moko bi pour lui bon yo banda na mona musique mais espera yo mto meninga ina ndako yo et puis tout ça bien à droit de nation ça mkolo na ngai quoi yo banda après ngai après Jado mta petit na biso Jado sukisa yo banda espérons non yo banda parce que yo nde muto za pile petit na ye donc il m'a comme tout donc masque n'est pas na yo ngabi mais comment et comme discussion bref bon ngabite jenga yo mkolo yo banda sinon tenga na banda te yo banda yo sokola sokolinga pe na sokola voilà prophète jenga ka paix à son âme azaki matata azalaka matata quoi bon OK jenga sani cha banda no coup de pied na sani wana sani panzani dit coup de pied na sani mais sani panzani non makamto la veille sur la face exacte le ko bipolo ni na yote na bi mais ndenge nino beti coup de pied na sani wana pour ko boy ko laver lo ni wana na fashion na bien non te ngai soki boko barevi beaucoup la boti ko barevi beaucoup là ngai na boyi na boyi et puis na minute yo donc na minute yo donc na question ngo vi beaucoup pour boy ba parle nous les tout ça batu quoi ngama kamonga la ngiango te quoi sikuba ka ngai sifuna poko bengisinga ba pisinga la ro que non louer instrument au to kobeta un concert vendredi basala kerer la ruana kaka na kote na bobongo star boki na bengi ba masa boki la révidé
bien vous l'a dit tout ce qui est décès au Québec quoi les gens la vérité sur la boyogate tout ça là est Gilmaris les gens capilla vraiment vérité on est ni ali quoi Victoria Eleison bon Victoria Eleison c'est quoi on est zaki c'est quoi comme qui série musoso quoi on a benda 11 musiciens na kenda ngai na 11 musiciens quoi donc zaki 12 apôtres. Liboso qui na combien? Na 3. Na Karawa. Deux plus ça faisait 3 quoi. Na Karawa musique. Na Victor Eleison toqué 12. Donc na benda 11. Pour nini, ay kama kama ya viete. Vie beaucoup la mikili. Ah. Ngana kosere makamu na micro ke no papa mba kufi na poto ba boye. Ah. Et puis c'est mbonge na kata kini ke bon, voilà, qu'est-ce que chef à répétition? Chef à répétition, vive la musique. Et Kester, et voilà, les Kings. Avait beaucoup la tzongi, bon. Oh non, tu as bêta, tu as tourné mon ce qui na blaza, tu as tourné na blaza, tu as dit tourner après tourner, oh non. Donc tu vas misser tout, mawa, onini, viens na salo, baïbi mbongo. Oh! Baïbi mbongo a tourné. Baïbi mbongo a tourné. Oh, comment Baïbi Balar? Baïbi Balar a tourné. Ah! Oh, papa, quand tu as vu vie à tourner là. Na koti pe na sa na moni pe vie penza que non, mansanga quoi. Eh! Enfin, voilà la histoire mon robot, c'est pas la peine quoi. Tu me faut la vérité. Pour bateau ba otala biso, ba on a pour ça ba vérité mo boy. Pour na yebité. Les Gilmaris usa parmi ba tête ya vivre la musique parmi ba tête ya Victoria vraiment il faut même comprendre vraiment qui tu es vraiment ce que tu as fait ba bien inotiga nango matérialité mais lien ni botiga nango familier et que ndenge ya batune ba ozela makambo na ndenge yango moi quelque neti papa il m'a dit botika yo ndenge bwa ina yi souvenir ni bien wa ile utikala nango ya lekuru na bana na lekuru kaka ah non papa mbeza papa mbusa kana papa mbate hein busa kana na vie on a té quoi parce que biso tout nous venons de son école ezala King Kester ezala Koffi Olomide ezala Redi Amisi biso tout tout na école wana ya tout na Molokai
faut le ministre qui mission vive la musique à thème outil na village molokai na idéologie na belé quoi à part que makamula yimoko po mutabota makaza kana ngona yimoko quoi ya kana ngo quoi nenge kinga zaki pe na idéologie na yaki na viva ayiko kutana pe makamususu na viva la musique quoi mone mais donc papa me faut te respecter ka trop parce que tu uta na école wana bon lelo na mona nga batu suba oh ba bingo papa zoba oh soki nini bon banantina na bango quoi mais ngai personnellement je lui dois beaucoup de respect quoi pour na uta na école wana quoi et puis na sala tout que comme papa wemba wana pour batu bayibi kaka papa wemba mais avant la papa wemba il fallait encadrement moko za la idéologie za la que ya comme papa wemba que batu kini tout bobenga ye papa quoi. Moi, j'étais parmi les premiers où nous avons papa. Toujours dit, c'est espérant. Il faut bien papa, espérant. Ah, botanga, abata bota yote. Nga pas botanga, tu m'as bien papa. Bakambo jen, tu m'as bien papa. Pour qui nous bien, il faut bien papa. Ils ont une idéologie, ils ont un mouvement. Ce qu'on vit, c'est une idéologie, vieux kaka benko, vieux à l'bakaria. Il y a ça, les cours, il y a kakolo, il y a papa, il y a le bari, il y a vanda. Ngai kana kamatara na ba yamba obenga le fils à papa le fils à papa le fils à papa moni bijou de pongo yogi molokai fils à papa nazala elelo il est Gilmaris ah ouais muto azongeli kombo na yi ne Gilmaris ouais muto yebi molokai ko le kabi poli muto yebi molokai ko le de Gilmaris azati soka zali penza lelo donc a tombo la musape bakenga na ibi molokai ko le kabi poli parce que j'étais là à la fondation quoi à la fondation donc premier pierre quoi donc premier fils on a ceux qui vit à 6000 micros donc faganga bipoli a bulungani wana zaki lena ke karawa na zongi et Pérou donc ils sont na sisekité auto ngo boma vie bo ba pisinga la na salon ambiance na buto na bamasa na tongo na ngwale na zongi viva la musique na comme ça vie non papa na zongi parce que tongo ko bareyo na isipe vérité quoi les cours le abuka na koseka ko abuka na koseka alobi abiana jeke se lo baki jeke ebisaki ngai jeke ebisaki po yesa ki chef coutumier. Et puis chef coutumier ya kosakana te le no bobo sakana papa wembate a chef coutumier ya blague était là moi j'étais présent quand batu bauti ba grand prêtre des grands prêtres bauti na ba village na bangona ba ina village mokai ba ko commissaire chef coutumier jour intronisation moi j'étais présent na qui présent na mon nenge bazo changer mon esprit quoi. Ah, bah, côté l'esprit mystique, quoi. Qui a commis pesant que chef coutumier à village molokai. Et ça qui blague, bah, tout le monde a jeté. Il y a un baboulon, tout ça, on a besoin de bateau, mais petit peu on a été, s'il vous plaît. Bana molokai boyoki. Bana molokai boyoki, le cours à otiga à l'encuru. Ndengele Gilmaris à lobby. En tout cas, les Gilmaris, pour avoir aussi sa question, on a dengue yo kende na ba mission, betelanga moi muke victoria principale ba yo kanan. Bon, victoire principale na keneki suna combien? Na keneki na 8 kilos, tofla kitoko, question na me repose en paix. Safro Manzangi, vie na ngai Safro, ana kata Londres, bambota trop. Mongolais Santana Mongo. Bambota trop. Na Pacho Star aza siko na Espagne le batteur na kenena bango 5 na victoire iso na keneki na victoire principale le na kosa la victoire principale le vers qui ça continue songi na Ivala Ivala son âme repose un peu ouais les rois des rois pour balbakana kela si tu ko la ramate ya quoi mikanda tout ezalaka ndenge moko mais les premiers azangaka te. Les premiers c'était Ivala. Les Mourankozé. Les kings des rois des rois. Les grands qui zimbi. Mystique. Il y a un mystique quoi. Mais tu sais que c'était ton meilleur ami. Hein?
pona ba o pona ndenge ni lelo makamango les Guimares en tout cas na ndenge makamango lelo ndenge komeli mais en tout cas c'était ton meilleur ami. Ouais, c'est fut mon meilleur ami. Ouais, na ba mata tout banandule quoi donc oui tout ça dans une carrière musicale longtemps donc ensemble le la caisse azate quoi. Donc la caisse azate tout ça n'est pas film belé quoi. Tout ça n'est pas aventure belé. Ponanga kufate ponanga zalina azalaka na ponanga. Ponanga ba film ngo ka oui tout ça na quoi donc t'as beaucoup de bons souvenirs. Il peut soit ta souvenir mo ya bien tikalna. Ah ba souvenir kaka donc kaka sona kantika face na kaka. Ba bombage na Skanta. Ba skanta ba elobe na quoi. Donc voilà, meilleur souvenir quoi. Et parmi des aventures que bossa les sigamo ko ya kala bino mi parler. Ah bah aventure kasi Victor Eleisonoti. Pour yezaki ki diba quoi. Ayuki kaka kina Victor. Ah non, 12 musiciens balongo na Victor Eleison numéro 1 MNEA après ki ota la TV. Oh mais makambo isalami ndengene. Nana ngo kolba la TV ngani numéro 1. On est se foutre pas ba Amazon. Mère Amazon moi c'est moi c'est papa Wemba. Siko ya monongo le kaka na minute anza ko asikore ko asina ko raisonnete amona kanga na bimelie kimona ma enveloppe no yango tout kombi ya ba mission tout bana kata kombi direct changu direct a kotina kombi ya kanga yi na makolo mfumo amoni ba masa tous les musiciens na kata kombi ndenga yoka kina télé quoi. Classement tout complet. Complet. Na sala qui déjà liste déjà donc. Elle est entraînée la balle. Tu as absolument quelques-uns quoi. Hein? Tu as absolument quelques-uns. Des bokendeki. Moi comme. Tu na longola qui les deux solistes pour ba qui deux solistes na vivre la musique. 8 kilos et en fait moi mon souci c'était de faire partie de tous les musiciens de Papa Wemba. Tous ouais. Ils sont tous partis. Les deux solistes, Mongolei et 8 kilos, les deux accompagnateurs, Safro et Tofla Kitoko, le seul bassiste Pinos et le batteur Pacho Star. Et j'ai pris les meilleurs chanteurs, son meilleur chanteur Kester, le petit frère de Kester et Menea. Joli Moubiala, les défunts de Baba, et, Petit Prince. Voilà. Et le batteur aussi là, Eko Kombonda. T'as pris tout le monde là. Ouais. On nous vient à pire vient à ou bagay tout le monde. Non, c'était une façon de prouver à Papa Wemba qu'on ne se dit pas tout seul. Qu'est-ce que c'est toujours. Alors on ne se dit toujours pas c'est soi-même quoi. De toute façon, on est mal placé pour parler de soi-même. Il était toujours, c'est Papa Wemba, alors que c'est nous qui faisions tout le travail, quoi. Tu vois, quoi. Je ne les sous-estime pas, quoi. Aza terrible, Aza Papa Wemba, Aza étoile, Nenza Mbappé, ça y est, Nazolo Bawa, avion, tout ça, qu'on a été. Mais mon folie de grandeur, et ça la gueule, c'est Mata, quoi. Non, ça y est, que non, papa, que non, et mon balater. Balater, tout cas, ça la kuna kara, musique, tu connais ma bête comme Boumaï pour la nine. Oh, t'es. Nazongi t'es vite, mon bareyo. N'allez bareyo, t'es Nazongi. Victor Eleison, c'était donc une rafle, quoi, comme Balbaka. Comme une leçon, quoi. Ben, c'était une leçon, quoi. Pour. À partir on a pété, il y a une belé, bon. N'enga ko respecter ba musicien, n'enga ko. Mo yepe, à longa ki na zaiko. Après, à longa na isifi. Après, à longo na yoka lokole, ti a yoko sala vive la musique, pas comme à Papa Wemba. Donc, à longo qui peine à orchestre, pas comme à Papa Wemba. Et puis, pas comme à Papa Wemba, moi je sais comment, il y a comme à Papa Wemba, je suis témoin. Na premier fils, na ye quoi, na fils na ye quoi. Et ni qui écoute na makamboana. Donc, premier fils. Tout ça, la sortie à vivre la musique, to kombola molokai, na ba minuana, donc, tout ça, comme belé quoi.
donc vive la musique ezaki lokola secte bite que ça secte ezaki lokola secte et bon papa on ba guru ya secte quoi na bite que aza guru ya secte na bi ezalaki neti papa ma guru ya secte biso ba depti ya secte omoni moluka yo ndenge ezalaki et bon premier adepte ya papa on mezanga quoi la ba idéologie on a questé là yaki on a biso succès va vivre c'est tout comme qui musique quoi on a moto déjà qui m'a sous quoi qu'est-ce que tu as biso na moto déjà makasi quoi les solos c'est Salemaki déjà histoire c'est Salamaki papa mais ça comment chef coutumier avant que Kessler ne vienne dans Viva la musique papa était déjà chef coutumier tu vois Kessler est venu on l'a accueilli à bras ouverts et puis bon il est devenu le roi des rois, le champion des champions. Bino mo boyoki ye mo Gilmares lelo azo panza mbuma ndio na epsa bino na leli po na olila ka tisiko na olila donc na olila kaka maître ligo oyoki surtout chaque le roi maisha oyoki ninga epsi bino lelo en tout cas ngana utuna so question mo ba tuna ingango o Londres mte tuna ingango shit et utawapi et vocation wana ya shit et ça la malheur trop na to on parle un peu de toi maintenant là shit et utawapi mais shit wana eza biloko ya bana mai ya biloko mai ya bana mai mutebi secret shit on da evoloko la ya twamo mutebi secret shit wana beta makalere shit beta mazakanga yite pour bete bele ba beta ngo ba shit na ba podium ba za ba ngo bele mais lenga na beta ka ezaka be esprit quoi ezaka yite quoi ma beta be sala be fi wana te ezaka yite beta manga pepa pamba te quoi eza esprit moko yaka quoi l'esprit on so yé shit yi shit il faut beta ma quoi esprit on so ko yé shit il faut beta ma quoi esprit on uta Dallas et uta pas évolu quoi tu le grand prêtre que je salue jamais comme esprit quoi esprit quoi esprit on yaka yé quoi yaka yé et puis yaka trop kaka et yaka trop son à côté à papa Wemba après son à côté à Ivala son à côté à papa Wemba bien côté à Kester ya King Kester Batola balega place ban pe vona yaka kaka bien na zaka côté Batola balé kaka Batola balé quoi. Parce qu'on a eu marqué ça à Zénith et Papa Yomba une fois aussi quand il était sorti.
de Guilmares toyaki na likambo ya shit wana oyebisaki ngolobi ke eza l'esprit eyaka na moma wana mais shit wana esali makambo ebele ndenge olobi euti epa alai na évocation ya kosala banzembo ya kitoko obi kosali banzembo ebele mpe ya kitoko ya bien nasala bakapangala nona vivre la muzika na nasalaka zengo luzila après nasali ya Misi Clara lokoloke na yo tikinga na bana nani akobokolo fami yango ya Misi zwa molema bomoto zongelango bolingo nani natondi te lamurango ya Misi après ya Misi nekosala na vivre la muzika kaka non après toke Victoria nekosala après Misi naosala tala ngai naloba nini ye nabetaki libaku kitoko sherifi nani ya mololo kapangalake na ye nyongo na yo na malanga tandele bakofuta ata na miso ya Nzambe bakofuta ye wana ni wana na vivre la muzika na kosala kapangala wana tekama lokola mapa kwa wana nde ekopesa makambo mosusu kwa wana serona na yembisi Petit Prince lokola nga nayebi nayembaka na Papa Wemba nayebi Papa Wemba nayebi secret ya Papa Wemba kwa technique nayeba nini napesi baniance tu ya Papa Wemba napesi yango Petit Prince pour Petit Prince aza vraiment kola Papa Wemba nayebi baniance ya Papa Wemba te napesi baniance ya Papa Wemba binzembo oyo nangi nangaki kozala Papa Wemba uta poto ya tosala yango mais il faut que Petit Prince koyemba ngo na baniance oyo nga na kopesa yo kwa baniance ya vie bokolo napesi baniance wana yana toyembango ngai Petit Prince Marai na Debaba le grand Malouata akoma pasteur soki bon qui pasteur on soki ya solo bon nzamba kumisama quoi mais soki za basket c'est même pas la peine quoi c'est vrai pour nga makamona za nango nasakana nango te quoi o nzambe après o tiki nzambe pona biloko mokili vraiment naza d'accord nango te quoi ouais to sakana nzambe quoi parce que y a ok jazz meka tout puissant mais tout puissant de tout puissant nzambe quoi abenda Franco abenda Rochero donc nzambe za tout puissant abenda Michael Jackson donc tout sakana na nzambe te quoi abenda Evala Malakampi abenda le roi des rois tout mabele tozonga mabele mon frère abenga ba debaba ba bogos ba lengilenga ba abenda batebele mabele elia batebele quoi mais biso ba mabele elia batebele non ça yemei quoi ça yemei il est tout puissant de tout puissant tout ça kana na ite ya ndo to que nous sambelaka nazobela ngo bato to nonga na komi pasteur nga na komi boyete qui pasteur ngo za la penza na ndenge ya droit quoi et ça n'est pas droit nazobela ngo petit nanga joli mobiala nazobela ngo pe nani petit nanga Petit Prince pour ba petit nanga wana ngai ba petit nanga na nga na longa ba na viva na meya ba na Victoria quoi joli mobiala na meya na Victoria grand na ko talinga quitter hein grand na yalinga quitter na meya na Victoria ngabi ete petit soto tike na viva papa mba ko komisa ye danser petit ko koma donc concurrent na yo numéro 1 ko za la petit joli mobiala papa mba ko komisa ye danser yana benda ki petit na vana ibisa yo tu vois quoi ou bende mobiala na benda joli mobiala avant que tu question avant na benda question na benda joli mobiala avant na enveloppe na ya tonne enveloppe à tonne ya tonne tonne bango tout tonne leur salaire ba musicien tout ba guitariste tout ba 150 zaïre na fin du mois 150 zaïre ngana pise bango 1000 zaïre à part ba chanteur ko ba 300 zaïre mais 300 zaïre ko zongo payer le 100 zaïre lobi gabo ngana pise bango ba mbali bo so mona tonne ba zongo maboko ya Fumutako quoi de Guimarães Chando donc masana ba tonne ko kangama quoi et famille tala na enveloppe bo so bo limo na bino vie bonga
ba mission msaka famille te disi bi non kende ba bokela nga ba soyi na ba mère mususu ba mère wikilo mère de fin top ba bokela nga ba soyi Mariam Pindi oyoki tina Kongolo oyoki père spirituel ya Victoria Eleison o lelo kobi boy ba benda boy ba zong se pai boy ba kende nango boy Ligil Mares pona yo moko sikoyo avenir ya Victoria pona yo sikoyo qu'est-ce que tu en penses? Oh non, na la lunette pour votre bao quand allez sur mon tazo bon maintenant aller Nata la petit na dino face à face quoi et dino image et moi comme Victor ils a longue histoire quoi bah toi on a la G quoi on a la Victor ils a le blague c'est la blague était pour mutwana o ya utoke de king le roi des rois nazoba mutuana pozaki mutu quoi azaki mutu mongo nzamba tindela ki biso na mukiri asala biso plaisir quoi niti ba Michael Jackson ndenge nzamba tindela na mukiri asala ka mo succès moko boya pendant des années biso zo monango 30 ans to monango ebele que pendant nzamba 30 ans quoi dans 3 minutes quoi nzamba tindela biso ye vraiment nzamba merci au peut biso Kester King et voilà mal à cause ça me fait plaisir quoi ça me fait plaisir tout le monde quoi yeah qui donc premier chanteur na yembi na ba chanteur belé ba grand chanteur quoi ba papa memba c'est grand chanteur hein ko sakanate quoi ça ko yemba donc King Kester pour batebelo boka boka mener na CD bimi quoi mais au venu permettre to yo quoi ye en live quoi ata ba papa wemba ba ivoloko ba chanteur bazali quoi siko ye King ye siko azaki ye mbeli ya meme premier fois na vie na ngana ma chanteur ya mbaka lokwa meme quoi meme penza meme quoi ye secret na zaki na meme pena fiti meme secret na yango meme kundulu pena voilà mala donc ye azaki meme quoi kundula penza quoi aki mukeme azeko bimisa ya akobiso ba sewana ya danser quoi ya danser ba confirme le de tout ba la caisse danser eza pepe kare ba comme fanatique à caisse ba tout fanatique à caisse quoi pour que ça y na ko vive la musique oui c'est un succès à makasi quoi qu'est-ce que tu as un succès à makasi je le répète encore qu'est-ce que d'ailleurs que vive la musique oh non ezaki au top quoi na ba qu'est-ce que tu vive la musique so battre ba record quoi que ça commis donc vive comme vive la musique donc il y a marque mususu quoi il y a ba ça change tout quoi tout est changé chorale est changé mais comment belle changer qui quoi mais les Guilmares à venir à Victoria tout ça vraiment la besoin de y ba non à venir la Victoria ba qu'est-ce que ba petit na yema comme quoi na ça la Victoria le père spirituel il y a Victoria Leison ouais bien sûr mais na tika yema comme on maboko ya King Kester meneya au moins la Victoria principale na sala mbroto ezaki moto na kina et bujada na ko continuer ngape ko ti mais te na mano sala guerre na moto yo bil moto mone na moyi kaza moto mais donc aza moto muta batu quoi
Munta Kisimbi. Kisimbi quoi. Oh. Habité. Na oda ya vante. Natika Kisimbi place na ipo. Na obaki angoti. Nzembo viente samta imbango. Nzamba sala matiti ya zamba. Ekosalisaka bato mingi ekomisa maboma. Matiti ya zamba esalisaka bato mingi pe komisa maboma. Omoni sikomona mai ye matiti ya zamba ibaki yango te. Aibaki yango te kwa. Bato mususu ba ibaki yango kwa. Ba mususu matiti ya zamba yango ba pli mususu komisa ngo lokola pli mususu komisa ngo lokola te mona mai bref mona mai zaki danser quoi. Nanga solo bela mona mai mingi te sino te na ole la susu quoi. Ouais. Victoria à venir na on est ni wana ate yo attaque père spirituel uzana idée ponango parce que tu as un mot à dire la Victoria, tu as un mot à dire. Nabi hein. Ouais, je suis d'accord avec toi. Mais ngai naza mutu teke ono no Chando King a Kofi Chando a remplacé King te eza ndenge na kutu te quoi. Po King asali atika la sali ba nini ba asali Victoria ezaki ba branche belé quoi. Ba petit ba tikele belé le ba petit ba comment ko swana ba Dream Team ba bima belé. Mais basta la kama ba ko sala quoi. Ngai na sokola maboko quoi donc mais pour nous rendre hommage na mutu nangana bakité quand même tant que nous avons envie na ça yolo moko boye déjà salamaki na saki na mission moko na ngabo bengisa ko kanisa batu no surtout ya bata Victoria mais na moni ba chicos ba pire vala penza ba pire Kester quoi eza ba chicos wana Foreman cartouche mais pire Kester manake cartouche ko mana Victoria mon cartana mais pire que son tabac idéologie quoi. Ah bah comme là on a parlé à Kenon Malamai non boule na yo le ba kesa ki vrai boule to kutana donc la minute toujours ba réunion za na Château Rouge bango tout ba takuna na réunion Château Rouge na ba safro manzangi ba uti Londres ba mongolais poto ça la 40e anniversaire ya King quoi et bon moment comme Victoria donc qui vivra verra kaka quoi donc comme ko bango qui vivra verra ba petit bato wala na bango bo so ba sa ndenge nini na mwa ko comme kuna na kina yoki comme non joli mobiala muto ba so joli mobiala ibile ba tuntu kwa kana podium kwa so ibi ko tuntu kana podium kwa ako simba ne Victoria ngo kwa mais fa ba ni ba tuntu kana podium comme ko ba ngwana kwa pour ko simba mouvement za mabele kwa basima mouvement na moi basima mouvement tina butu quoi basima mouvement za mabele tina moi tina butu mais ngana vie na artistique quoi
nakutana bato kwa ba bosser premier petit na ngai ya confiance bosser premier on a grand quartier na kata kini quoi mutabandundua mais petit na ngai ya confiance bosser premier oyimbela inzemo kitu ouais pour petit na rebe petit na ngai ya confiance kazobisa ngama kamo ya butu quoi o ngazanga mutamoyi quoi mais bango baza moyi butu quoi azobisa ngama kama butu après bosser premier ko kufa que son âme repose en paix vraiment bosser efula bisoto lili efula mambo efula bisoto lili efula mambo
On a bossé premier. Kela Mouzabat na Zénith. Ouais, voilà qui nous t'a quoi la na Zénith c'est quoi? Que non, tout le monde sait sur l'esprit quoi, tout le monde sait esprit bosser, tout le monde sait esprit belé quoi. Bah mon passe chité, l'air chité yak. Na bien beta maraka sur na côté ya Papa Wemba ou bien à côté à King. Que nous connaît beta maraka quoi. Ouais. Et ça il esprit quoi, ça il comme mystique quoi. Les Guilmarès, quand on a autour d'une question, il y a un peu particulier. Ta carrière maintenant, qu'est-ce que tu en penses de ta carrière? Moi, pour l'instant, je pense à mes enfants. Je pense à l'avenir de mes enfants, quoi. Plus qu'à ma carrière, quoi. Je pense plus qu'à l'avenir de mes enfants. Bien sûr. Ouais. Depuis que... En plus, c'est plus décourageant, j'ai perdu beaucoup d'amis. J'ai perdu Djengaka Espérant, avec qui on discutait comme ça. J'ai perdu Dino Yogo. Ah, Yogo, hein. J'ai perdu pauvre Debaba. Ah, bah petit nanga tout plus c'est Bakenda, hein. Bato Flakitoko, Sprayadora. Les moula campé. Dernièrement, donc le roi des rois, écoute, ni maki que tout est quoi, quelqu'un n'a qu'un avant quoi. Pour moi, ça vient à quoi. Bah, tout bah petit nanga quoi. Normalement, mon qui va ça, il bien va vieux bokende, bah petit bakende, boulanda quoi. Mais il petit à dévancer, mais c'est pas grave quoi. Bah, ça a vie quoi. Au moment où Ozukoufle Bama, ça tout le banana dans musique qui au moins découragement mon coupé zalaka quoi. Surtout voilà vraiment franchement il décourageant vraiment quoi. Il décourageant trop quoi. Donc musique tout ça musique d'accord ils a donné ça m'a fait ça biso quoi tout ça bah tout plaisir quoi. Mais bon moi personnellement musique peut ça n'a rien. Mais naza fier que nanzelonga landa na nzelongo ba na tracé là ba tout sous et bongisa ba vie ba te belé quoi. Tu vois quoi? Na ba ki kokaba kokabula na balinga na na vision na mon que non. Oui Victor on a vraiment ngana salé lango emene ya. Victor on ngala salé lango le king quoi. Pour les baki ba savoir faire na imena baki na viva a comment qui pour les baki langa sars langa sars et simbité azongi sikoyo vieux beaucoup là à grand prêtre avant nakao le siki ya maneno pesho wangu dibo pesho wangu à droite le siki ya maneno à gauche sacré malpesa Julmen viens nga mususu akufa viens Mikijo bana geda siko staff geda zana sima siko yevana siko yepa chef coutumier vana na mais comment siko yo ba pese bula bino petit lokola ba keka langa sa petit fort bouton to beta concert à vivre la musique to beta concert 4h du matin qu'est-ce qu'on matin na podium matin. Qu'est-ce que vous avez à partir de 4h du matin, 4h30, le bateau va kende. Mon ami, comme tu as dit, il y a des chansons à concert ici. Ah, je me suis dit, mon ami, ça m'a comment? Oh, comment? Les grands mours à camper. Vous venez de s'accueillir, on a vu beaucoup la vanda, n'a pas petit nzadi, j'ai beaucoup le minutia ou quoi, donc. On a toujours besoin de quoi. Habite. Il y a un Victor au Salma quoi. Par amour, il y a mon ami quoi. La colère, on a élection. La colère, on a élection quoi. Nagisiri au Simba quoi. Et puis, bango tout balanangai, sans que baïba ke place nzenami tozo kende. Sans que baïba soke luko Simba toko Simba te quoi. No balandika. Balandika, mengana baïke au Simba quoi. Nabaï au Simba quoi. Oh, il va là, zala ke Simba te comment? Voilà, force n'a zaki wana zaki vala quoi.
il va donc net il passe donc vrai donc ça il passe à penser à nous les quoi il passe à un va là quoi frère il passe ça bana jivisi boyogi to ala gi de na Gilmares mais na ebisa bino na olila kaka vidi na olila kaka mais bon les Gilmares en tout cas koyamba yo yaki sengo mingi pona biso na pourquoi lelo mais na tuna yo ya nomoko batuna kingango pe pona tuna yo yango ba relation nini botikala nango avec une grande famille que vous avez de Viva la Musica de Victoria Leison jusqu'à toute la famille là relation nini botikala nango lelo na minute de bozaboui. Oh non ba relation na ngai na bandoli c'est tout. Pour na bandoli c'est tout quoi. Oh mututo zalana penza vraiment donc na bandoli c'est tout quoi. Franchement na la franc quoi. Bandoli c'est tout ya tikala pire mutunanga quoi. Eza ready à Messi. Bailo canto quoi. Ye to benga na ka donc ataku to azana mboka ndi na benga kanga pona ba idéologie. Ya mona bailo wana azuke na musika kwa po ayebi puis aza aluka kakwa aluka na idolo na nenga saka ndule na ye à part ça aluka na ba idolo aza ama ile trop petit wana poza petit frère nanga quoi naza pe masa nanga bon c'est que Kofi Olomide il y a les musiciens les plus riches d'Afrique quoi. Les grands Mopao. Il y a des voisins dans la Tchik depuis 1971. 71 hein, na Sainte-Anne. Musiciens de Bossonga na koute na Tchik Kofi Olomide. Pour azaka bogara Kofi Olomide na lerona 71. Dans l'école bozo kota na école mais mutumo so koti na école bon na charisme moko continue na Tchik na récréation bato tuna na ka bato se pousse encore à côté na ye zaki Kofi Olomide c'est vrai bato ba kama kambutea baso mona ka Kofi Olomide le rambo zaki boyo no petit papa wemba boy te uta musika na Tchik Kofi Olomide na récréation à tout premier ça maka autour ya Kofi poza ina charisme moko mystique c'est que tout le monde a sous aza bogar quoi mais na Tchik azaki na beauté moko ya bomwana quoi. Combien c'est un beau gars, Kofi? Na 71. C'est que ngai na Emile Soki pour na yi fan ya bela quoi. Emile Soki on a bani carrière na ye, abani banzemo na esi qu'on a jamais de la vie on ngana koboya yote. Emile Soki. Bon. Et Kofi sikoyo après à comment na ye pour yazaki azape mayele quoi ape mona Tchiki quoi oui Sainte-Anne non n'importe quelle cause na Sainte-Anne te aki ba père jésuite quoi ba père Momens je crois père Momens le grand directeur na biso père Momens ba père jésuite et après la Sainte-Anne wana ngai kutu na komisi na koti na séminaire il fallait na za sango ah bon. Ouais, il fallait nazala sangoko na kipe ba komisinga na séminaire ozali na sima ya stade oyo munene oyo zana ba na tika kinikala stade du 20 mai to benga du 20 mai ça c'est du 20 mai ensuite comment biso de sumbuka mo akala Kamanyola comment Kamanyola ah ouais c'est qu'on a sima nango kaka wana petit séminaire zaiki wana ngazaki na petit séminaire il fallait na kuma nanga sango mais après kakabo après Sainte-Anne wana to kabwana Kofi après on directement Kofi abanko ya poto kala après Sainte-Anne ka Kofi abanko ya poto wana nini wana ba 72 ou 72 72, 73, pour te prendre au moins 2 ans ensemble qu'on a école, le Tchik. Maintenant, on a yebaka que
nakamwaka te ke Kofi akoma danser quoi nakamwaka te po ataka na charisme kaka pamba sans que toba ke musicien quoi nayebaka quoi yeba ngo déjà vange ni ramba okoma karambo ne kakomi nayebaka depuis kala ngana bengaka États-Unis d'Amérique po nayebaka depuis Chiki quoi c'était en 71 nayebaka ke Kofi Olomide wana le non komona Chiki agbepa nayebaka agbepa na kota na danser quoi nayebaka ngo na ba 6e sens kaka quoi parce que azali na sourire siko yo na kama kunde Kofi siko koma ko fâcher mso azaka mutu moko sourire kaka donc sourire kaka minu kaka libanda tout temps tu vois bon après na vu beaucoup papa mwana ko ibayi na classe du susu na Evoloko siko le longa fan ya chwamo quoi fan ya Evoloko Abraham fan ya Evoloko tuzuke ngasi kuna bombela bango ke ngai pe na zana orchestre na ngana njili kwa ya kundulu pe kwa ke olingi ngana njili kuna saka succès ya danger na saka succès ya danger na zana orchestre na ngaka académie soto ba musicien na ngai balala ka shebiso donc to beta ba concert donc so na bimi na koko beta concert full ya batu fola ndangai donc danger quoi chango dashi danger yana sabana chango bana chango bobo sana kateke chango porte ya mikili sana chango bana chango bana jili masina kingasani bobo sana kangote kwa ngai grand prêtre na bino kwa botala kaka ba histoire ngo ba événement mais comment bochanga ipwa hein to kundula makambo quoi to ressusciter ba mort quoi bochanga ipwa hein bana chango bowako abipoli voyou bipoli fumeur de chanvre banini te on a image kaka ya ndule quoi mais moi je m'appelle de Guimarès je suis Pépé de Guimarès. C'était pas par hasard que j'étais à Sainte-Anne avec Kofi Olomide. C'était pas par hasard que j'étais à l'école Piché avec Papa Wemba et Voloko. Hein? Ma voisin Chiki, ça par hasard, c'était quoi? Aki hasard, c'était quoi? Aki donc dessin mon kiri, Nzamba Salaki, a dessiné qui monde à Bemuntoyo. Les repos n'a envie quoi? Batu somo na kachando, soki, bozanga bipoli na fulu, komba bipoli na nzungu. Bozanga le quoi la soki ndenge nini quoi? Pour nos envies, soki na daye, beaucoup décortiquer vie na ngai, beaucoup yeba makambo belé bon mec non, on a prêtre quoi, ça ka prêtre quoi. Bana chango boyoki de Guimarães à lobby. Wo alobaki te à lobby, lera ngo yango yo. De Guimarães à libucha epwa, bana chango boyoki. Soki bonina kundola makambo, zonga na kundola makambo. Nazana na invité, bozana na chance que nazana envie quoi. Eza chance que nazana envie quoi. Ngamo na bi que chance quoi. Po baba na monde sala bolamo ya mingi. Nzamba ko futa yo d'une façon ou d'une autre quoi. Et puis conseil na opesa fo bo saka bolamo ya mingi. Nzamba ko futa yo. Ata pecho bo mengote quoi, pecho balarte ba nini. A pecho bana ba koko ngana za na mona bana na bana nanga na mona ba koko nanga vraiment je n'ai pas plus na ilo muso demander pas de plus quoi. Vraiment quoi. Naza iro na mona bana nanga ba koko nanga mais na koza iro susu ya danger quoi, so bo chenga ipwa. So bo chenga poa bana chango. Bobo sani Bipoli na fulu, le grand boulanger. Oh, Fumutako. Oh, comment? La vie continue quoi. Et ça, histoire de vie, Chando Pea Koudaye, Vieux beaucoup la Koudaye, Kofi Olomide Koudaye, Werasona Koudaye, bah, on tout, moko quoi. Donc, c'est histoire de vie quoi. Et quand tu as mais tout déformé, histoire de titre, histoire vraie quoi. Sinon, on déforme l'histoire, il y a vie exatée, il faut que l'histoire n'engezali pour descendance petite, on a histoire quoi.
ndenge ba histoire Simon Kimbangu ezalaki ndenge ba histoire Kasavubu ezalaki ekomi Mobutu ekomi Lumumba Mobutu tout ça il faut to landela kama bango donc on appelle si bino ba mbote ya trop quoi na www Panza Sango ya Congo vraiment beau Panza Sango ya Congo bien na autre Panza Sango ya Congo na zo Panza Sango ya Congo quoi ya histoire ya ndule bana moluka iti ndenge lelo tozali na 2014 que Dieu merci tous en en vie quoi Dieu merci bana Paris boyoki Londres pe boyoki mboka momba boyoki ngana websa bino lo moko pona image to stoyebi ese yebani pona image boluka makambo ebelete ese yebani image ya na Edino na leli lelo na yambaki le Gilmares esali bino plaisir na yebike botala émission na yebike botali yango na yebike botali yango e usala bino bien ba vérité msupe bimi boyoki yango ba vérité pe bimi nena mukoko ba vérité bimi awa tina kongolo e bimi nyonso tu likismayuku ba vérité boyoki yango yo mtotunaki Jino Kanto na yalola utunaki boyoki yango Tabu Fatu boyoki Ani Dembo na leli le Gilmares ton dernier mot sincérité na sincérité quoi et puis tant que sentir ko zalate moi na continuer na ngamba mandule ezati na préféré na beaucoup la nga bana nanga quoi sentir proche ça déjà bana njili quoi bana njili bana chango mobimba quoi na memela bino grand mouvement grand moto evala na kata njili hein Victor de Salami na njili quoi et quand même sona daye ko mikaka chanda zalaka boy kaka noaler bo bisanga kaka ndengwana quoi bo tumono makambo ya vrai mutazo salate quoi wa ba wanduka ba dirango ba mona sirope quoi bazay belé quoi bana njili bazay belé et belé bana njili hein bazay belé awa na mikili awa leto kana 1980 première fois vivre la musique ya mikili ngana zonga na ba valise les cadres et des boda donc na aéroport na pesa ba massa kabeli ba massa ba forme quoi tellement les kaki quoi pour ni bana njili quoi alo bana changu bembele za maboko na bino quoi et loko toza na sentir nango ata gouvernement ngo président za la premier ministre za ba ministre ba za la ba tiba député tiba nini banini quoi alors bosobo tikanga ndengwana c'est pas la peine quoi na on va na peine ndengwana kaka na boko la bana nanga j'ai vu mieux comme ça quoi et donc on a basu on a jo Isaïe bongo Joe Tribiani ndio na baki na kusonga Joe Tribiani ndio na baki na kusonga na zongi lisusu leo na yambaki le Gilmares boyoki vérité boyoki na oposa boyoka boyoki yango boyoki yango vérité boyoki na oposa boyoka fiskelele boyoki vérité yango le roi de Samouda Birado vérité boyoki yango papi Keli oyoki vérité Junior Mundele oyoki ngachandoka pona image na ebsaki bino pona image na sina ebsi bino eyebani image boyebi secret edino image propre elengi na leli bobike na leli na olela kaka image edino na leli vraiment na leli Chako le roi Maisha na leli Mille Baguettes na leli Dead Kulapa na leli Kulapa vedi na olela na leli Yamado Mado na leli bana Jive na yebsa bino ntwaka yoya ntwaka ye le roi Maisha le roi Jivizi Mikoyo kobi le roi Maisha le roi Jivizi fils Kelele mon ami na Zakaka mon colonel ntwaka eseye nene mukoko petit na yoyeyo ntwaka eye tina Kongolo na leli obige na olela aninga ngwele na leli Tabu Fatu na olela et dino image toujours Bijou de Pongo Patou Flofo na leli
Gilles Wanga 3 fois W Panza Sangwa Congo 3 fois W Sangwa Congo Naleli Naolela kaka Edino photo image à Paris. Edino photo image à Paris. Edino photo image Sarah Edino image Maison Race de Becker Ambara Kousiama. Alors olingo saba mariage na yo anniversaire retrait de deuil Edino image tour du monde bakanga kata kwa kandala la kati ya Paris olingi bilili ya soin olingi masolo ya kitoko na Paris équipe ya rapé moko Edino image lamba babilili batu basepela Edino